Shalom, shalom, shalom peuple de Dieu. Mbote mingi na bandeko nyonso oyo bozali kolanda biso na ba exhortation oyo ya sango malamu. Liboso tobanda ba exhortation na biso ya sango malamu, tobondeli Nzambe topesa tobondeli Nzambe mpona kopesa ye merci oyo apesi biso ntango kitoko oyo. Tobondeli na nkombo na Nkolo Yesu Masiya. Seigneur, topesi yo merci mpo te yo ozali malamu, nkombo na yo ekumisama, nkombo na yo ezala na lokumu, bokonzi na yo eya, mokano na yo esalama awa na se mikolo nyonso ndenge esalamaka kuna na likolo. Oyo nyonso elingi yo Nkolo esalama mpo te likolo na se ekelami epai na yo mpe bikelamu nyonso bizali ya yo Nzambe. Topesi ntango kitoko oyo na maboko na yo, nyonso ezala mpona mokano, nyonso ezala mpona bolingo na yo Nzambe, na nkombo kitoko ya Nkolo na biso Yesu oyo azali na bomoi, nde biso banso tobondeli boye. Merci Seigneur. Amen. Mbote mingi libota na Nzambe, topesi bino lisusu mbote mingi. Liboso tobanda ba information na biso ya bokonzi ya likolo, ba information na biso ya sango malamu, topesi bino lisusu bambote mingi. Lelo tokolobela concernant bokonzi na likolo. Tolobeli bokonzi, tolobeli bokonzi ya Afrika, tolobeli yango mingi bokonzi ya Afrika concernant, tolobeli bokonzi ya Angola, tolobeli bokonzi ya Congo, tolobeli bokonzi ya baaméricain, tolobeli yango mingi bokonzi, bokonzi, bokonzi ya bamboka oyo oyo biso toyebi. Me lelo tokolobela bokonzi ya likolo, tokolobela concernant mpona bokonzi ya likolo, yango tokolobela lelo. Liboso tobanda kolobela bokonzi ya likolo, tofongoli ba Biblia na biso mpona kotanga na mokanda na Matie. Tobandi na tofongoli na Biblia na Matie 25, tokofongola na Matie 25, tobandi na 1, tozokita malembe malembe kino na 13. Tokotanga biso nyonso na nkombo na Nkolo Yesu Masiya. Oyo nyonso azali na Biblia na ye na ndako, Biblia yango nde ezali mokanda ya Nzambe. Biblia nde yango nde ezali kosala ete biso toyeba makomi ya Nzambe mpe toyeba lolenge nini Nzambe azali mpe lolenge nini Nzambe azali kolinga. Biblia nde yango mokanda oyo Nzambe atindelaki biso awa na mokili ya se. Yango nde tobengaka yango Biblia, yango nde ezali nde mokanda ya Nzambe, tozobenga yango Bible. Tofongoli ba Bible na biso biso nyonso na mokanda na Matthieu 25, tobandi na 1 kino na 13. Tokotanga na nkombo na Nkolo Yesu Masiya. Lisapo, lisapo ya bilenge basi zomi. Boyoka ndenge bato bakokota na bokonzi ya likolo. Ezalaki na feti ya libala. Bilenge basi zomi bamwinda na, na maboko. Bakei koyamba mobali oyo akobala. Na kati na bango mitano bazalaki bazoba, mpe mitano bazalaki mayele. Bazoba bakamataki kaka bamwinda pamba kasi bamemi mafuta mingi te. Nzoka, nzoka nde baoyo ya mayele bamemaki bamwinda na bango na milangi ya mafuta. Awa mobali azalaki koya noki te, bango nyonso bayoki mpongi mpe balali. Na kati ya butu mutu moko agangi, Mobali aye, bokende koyamba ye. Bongo bilenge basi wana balamuki mpe babandi kobongisa bamwinda na bango. Bazoba balobi na baoyo ya mayele, Bopesa biso ndambu ya mafuta na bino, bopesa, bopesa biso ndambu ya mafuta, bamwinda na biso ezali kokufa. Baoyo ya mayele bazongisi, Te, mafuta ekokoka, ekokoka te soki topesi bino. Bokende kosomba ya bino na, na wenze. Pa, bazoba bakei kosomba mafuta kaka na tango wana mobali aye. Bongo bilenge oyo bamibongisaki bakoti na ye na ndako na feti mpe bakangi ndako na fungola. Na nsima bilenge ya zoba mpe bakomi. Basengi, Mokonzi, mokonzi, fungolela biso ndako. Kasi mobali azongisi, Nalobi na bino ya solo, nayebi bino te. Yesu asukisi boye, Yango wana bozalaka na ekenge, pamba te boyebi mokolo te to ngonga te. Alléluia, peuple de Dieu. Awa na mokanda na Matie na Biblia, Nkolo ayebisaki bato lolenge nini bato bakokota na bokonzi na likolo. Mpo bato mingi awa na se na moi bayebaki te na bokonzi na likolo, baza koyoka kaka bokonzi na likolo. Bokonzi na likolo esili kobelema. Bokonzi na likolo esili kobelema. Bobongola mitema, bokonzi na likolo esili kobelema. Bato bayebaki te ndenge nini bakokota na bokonzi wana. Me awa na mokanda na Matie, na mokanda na Matie 25 tobandi yango na 1 na kino, kino na 13. Awa Nkolo ayebisaki bato bato lolenge nini bakokota na bokonzi na likolo, ndenge nini bato bakoki kokota na bokonzi na likolo. Nkolo ayebisaki bato, alobaki na bango lisolo oyo. Alobaki na bango nini? Alobaki ete ezalaki na feti moko ya libala. Ezalaki na feti moko ya libala, feti moko ya monene ezalaki na ntango wana, ezalaki feti ya libala. Bilenge basi zomi oyo bazobenga bango na français ete ba les dix vierges, ba les dix vierges wana bazalaki 5 bazalaki ya bazoba mpe 5 bazalaki ya mayele. Na ntango wana bilenge basi wana bakendaki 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 kokutana na mobali oyo akobala, bakendaki kokutana na mobali na libala oyo akobala. Ntango bakendaki kokutana na ye, bazalaki na bamemaki baminda na bango na maboko. Liloba na Nzambe ezoloba na biso nini? Liloba na Nzambe ezoloba na biso ete na se na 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 ba les dix vierges wana oyo bakenda bakenda kokutana na mobali mobali na libala oyo akobala. Liloba na Nzambe elobi na biso ete 5 bazalaki bazalaki bazoba mpe 5 bazalaki ya mayele. Bazoba bamemaki baminda na bango kasi bamemaki kaka petrole ya moke kaka. Kasi 5 oyo ya mayele, liloba na Nzambe ezoloba na biso ete 5 oyo ya mayele bamemaki baminda na bango na bapetrole na kati mpe bazalaki so na milangi susu ya reserve susu ya, ya, ya petrole. Mafuta nde yango tozobenga petrole, mpo mwinda epelaka na mafuta, mpo mwinda epelaka na petrole, mpo soki petrole ezali te mwinda moye epela ezali te. Awa na mokanda na Biblia babengi babengi yango babengi yango babengi yango mafuta, me mpona ko me mpona kolimbola ko, ko lingala ya mafuta to mpona koexplike ko bana na Nzambe lingala ya mafuta, lingala ya mafuta c'est-à-dire mafuta ezali petrole. Ndenge ndenge nazali koloba, 5 oyo bazalaki ya mayele bamemaki baminda na bango na bapetrole plus na milangi mosusu susu ya reserve. Kasi baoyo ya bazoba bamemaki baminda na bango na petrole ya moke kaka bango bamemaki. Bakendaki kozela mobali oyo oyo akobala. Na ntango wana mobali mobali ya libala awumelaki makasi mpo yaya. Bazalaki kozela ye, bazelaki bazelaki bazelaki, mobali yango azalaki kaka koya kaka te, awumelaki makasi. Na ntango wana bango nyonso bayokaki pongi mpe balalaki. Liloba na Nzambe ezoloba na biso nini? Liloba na Nzambe elobi na biso ete na kati ya butu moto moko agangaki, alobaki na bango ete bobima, bobima mpona bo, bo, moto moko agangaki, agangaki ete bobima, bo, moto moko agangaki alobaki ete bobima mpona kokutana na mobali kokutana na mobali, mobali aye, bobima. Na ntango wana bango nyonso bazalaki komibongisa, mpo bango nyonso bazalaki bango nyonso bawutaki bango nyonso balalaki, mpo telema mobali awumelaki mingi, bango nyonso bayokaki pongi mpena balalaki. Na 5 oyo ya mayele na 5 oyo ya bazoba, bango nyonso bazalaki 10. Liloba na Nzambe elobi ete 5 5 ya bazoba, 5 ya mayele. Bango bango nyonso bango 10, bango nyonso balalaki. Ntango moto moko na butu agangi, botala mobali aye. Bobima mpona koyamba ye. Na ntango wana bango, bango 10 bazalaki komibongisa, bazomibongisa, bazomibongisa, moto na moto azobongisa, azobongisa mwinda na ye, moto na moto azobongisa mwinda na ye. Na ntango wana baoyo ya bazoba bamonaki ete baminda na bango e, ezalaki kokende na kokufa, mpo bango bamemaka petrole kaka ya moke, baminda na bango ezokende na kokufa. Balobaki nini? Balobaki epai na baoyo ya mayele, balobaki ete bopesa biso ndambu ya, ya petrole na bino, mpo te biso baminda na biso ezokende ezo na kokufa. Baoyo ya mayele bazongisaki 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 ndenge nini? Balobaki ete te, moye topesa bino petrole na biso eza te mpo na biso, e, ekokoka te mpo na biso na bino, ekokoka te. Bokende na wenze esika batekaka petrole, bosomba oyo ya bino petrole. Na ntango wana bango bazalaki na autrement te ya kosala mpo baminda mpenza ezali kokenda kokufa. Na ntango wana bango babimaki butu butu, ba 5 wana oyo ya bazoba babimaki na butu butu wana mpona kokende koluka petrole, mpona kokende koluka petrole, mpona basomba petrole mpona baminda na bango. Babimaki mpona kokende kosomba petrole, bazalaki kokende kosomba petrole. Ntango bango bazalaki kokende kosomba petrole wana, na nsima na nsima ya kokende ya, ba, ya, ya bazoba, na nsima wana mobali mobali na libala oyo bango bazalaki kozela, oyo bango basalelaki ba, ba butu mobimba mpona kozela mobali na libala, na nsima na mobali na nsima mobali na libala ayaki. Ntango mobali na libala ye akuti 5 oyo ya mayele wana oyo bamemaki oyo bamemaki baminda na bango na bamemaki baminda na bango na bapetrole na milangi mosusu ya reserve, akuti ba 5 wana baza deja près, bazozela ye. Mobali asalaki nini? Mobali akotaki na, na 5 wana oyo ya mayele, akotaki na bango na ndako esika oyo fete ezalaki, akotaki na bango na, na, na kati ya fete. Apres mobali na libala asalaki, azwaki, azwaki fongola, akangaki, akangaki, akangaki porte na fongola, akangi porte na fongola, akangi, akangi porte na ye na fongola. Tango, tango, tango 5 oyo bazoba bayaki, bayebisi, babetaki, babetaki porte, babeti porte, babeti porte, babeti, bayete mokonzi, mokonzi, fongolela biso. Mokonzi na kati ya, na, na kati ya ndako kuna ye azalaki. Mokonzi alobi ete nalobi na bino solo, nayebi bino te. Nalobi na bino solo, nayebi bino te. Nayebi bino te. Soki bowuti wapi? Na ntango wana ezalaki mpasi makasi mpo na basenki oyo ya bazoba wana, baoyo balekisaki butu nyonso wana mpona kozela mokonzi. Bongo na nsima mokonzi aloba ete nayebi bino te. Ezalaki mpasi makasi mpona basenki wana, basenki bilenge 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 mosusu wana. Ezalaki mpasi makasi, ezalaki likambo ya, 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 ya mpasi mpe ya mawa mpo na bango. Mokonzi alobi ete nalobi na bino solo, nayebi bino te. Yango na Biblia, na Biblia awa soki tozali kopusana awa na 13, balobi na biso ete Yesu asukisi boye: yango wana bozalaka na ekenge, pamba te boyebi mokolo te to ngonga te. Awa na Biblia Nkolo Yesu Masiya asukisaki, alobaki ete yango wana bozalaka, bozalaka na ekenge, yango wana bozalaka toujours prudent, mpo te boyebi mokolo te mpe boyebi boyebi ngonga te, boyebi mpo te toyebi jour te mpe toyebi mpe heure mpe te. Yango wana tozalaka toujours prudent. Tala lokola basi oyo, basi oyo ya ba, basi oyo bango nyonso bazalaki, liloba na Nzambe ezobana biso te, bango nyonso bazalaki, bazalaki 10, bazalaki ba les 10 vierges. Bango nyonso wana bazalaki kozela mobali na libala, mobali oyo akobala, bazalaki kozela ye. Liloba na Nzambe elobi na biso nini? Bango bazelaki ye ntango molai, mobali azalaki kaka koyaka te. Bazeli, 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 mobali azoya kaka te. Ti bango nyonso basalaki nini? Bayokaki pongi, balalaki. Balali mpo bazalaki so na autrement te, bazalaki so na choix te, bango nyonso balali. Na nsima ya kolala wana, eloko nini esalamaki wana? Na katikati ya butu, liloba na Nzambe ezoba na biso ete na katikati ya butu, toloba lokola ba 0 heure, moto moko agangi, alobi ete tala mobali ya ye, bobima mpona koyamba ye, bobima mpona kokutana na ye. Bango 10 bazalaki komibongisa. Bazalaki komibongisa ndeko na ngai. Yango ntango yango epesameli biso, ntango yango epesameli, ntango yango epesameli biso mpo na komibongisaka. Lisolo oyo Nkolo Yesu abetaki yango epai na, ba, na epai, epai ya ba les dix vierges wana, mais lisolo oyo lelo lisolo oyo lelo Nkolo Yesu Masiya azokobeta yango epai na biso, azokobeta yango epai na ngai na yo ndeko, epai na ngai, epai na ngai na bino bandeko na ngai, bandeko na ngai nyonso oyo bozali na mokili mobimba, oyo bozali kolanda biso na ba exhortation oyo ya sango malamu. Nkolo azobeta lisolo oyo na sasi ete tomibongisa mpo te toyebi mokolo te mpe toyebi toyebi mokolo te mpe mpe toyebi ngonga te toyebi jour te mpe toyebi heure te makambo yango oyo ekoki kosalama toyebi te yango wana tomibongisa Liloba na Nzambe ezobanda biso nini? Liloba na Nzambe ezobanda biso, ezobanda biso ete mutu mutu ya mayele amibongisaka ntango nyonso. Mutu na mayele amibongisaka ntango nyonso, mutu na mayele azalaka ntango nyonso prudent. Yango na biso mpe tozala bato ya mayele lokola bilenge basi zomi lokola bilenge basi lokola bilenge basi oyo 5 oyo bazalaki ya mayele Bango bazalaki ya mayele, bazalaki ntango nyonso prudent na minda na bango ya, ya kotonda na, ba, na, na minda na bango na bapetrole ya kotonda plus na milangi mosusu ya reserve. Bazalaki mayele. Yango liloba na Nzambe ebengi bango ete 5 ya mayele. Biso mpe tozala bato ya mayele, tozala bato ya mayele ndeko na ngai. Alléluia peuple de Dieu. Kozala bato ya mayele c'est-à-dire elakisi oyo bato oyo Bato oyo bazali bato oyo bazali ntango nyonso koyoka maloba ya Nzambe, bato oyo bazali ntango nyonso kotosa maloba ya Nzambe oyo bango bazali koyoka. Mpo liloba na Nzambe elobi na biso ete liloba na Nzambe elobi na biso ete koyoka liloba na Nzambe yango, yango nde esalaka ete mutu ayeba ayeba Nzambe. Soki ozo koyoka liloba na Nzambe, okoyo okoyeba Nzambe wana oyo yo ozali oyo yo ozali kobondela. Mais soki liloba na Nzambe yo ozali koyoka yango te, liloba na Nzambe soki yo otangaka yango te, Nzambe pe oyo yo obondelaka okoyeba ye te. Tozala bato ya mayele ndeko na ngai. Tozala bato ya mayele, tozala bato, tozala lokola bato oyo, tozala lokola bilenge basi oyo 5 oyo ya, ya, ya bazoba te. 5 oyo ya bazoba oyo balekisaki ntango oyo balekisaki, balekisaki butu mobimba mpona kozela mokonzi. Après na nsima na yango sikoyo mokonzi ntango ayaki mokonzi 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 alobi na bango ete nalobi na bino solo nayebi bino te. Tozala lokola bilenge basi wana oyo bazoba wana te, oyo mokonzi abaki ete nayebi nayebi bino nayebi bino te. Biso tozala lokola bango te, mpo soki tozala lokola bango, mokolo makambo oyo ekosalama, mokolo makambo oyo e, ekokokisama, Nkolo pena oyo tozali Nkolo pena oyo tozali kobondela, Nzambe oyo tozali kobondela, Nzambe wana akowangana biso. Nzambe akoloba ete nalobi na bino solo nayebi bino te. Bolongwa epai na ngai, bino oyo bozalaki kobanga Nzambe te, bino oyo bozalaki kotosa liloba na Nzambe te, liloba na Nzambe bozalaki kotosa yango te, bolongwa epai na ngai. Na mokolo wana, ndeko na ngai, wana Nkolo akoloba ete, longwa epai na ngai, bino oyo bozalaki matoi mangongi, bino oyo bozalaki bato ya mitu makasi, bazo koyebisa yo makambo ya Nzambe, ntango mosusu makambo ya Nzambe bazo koyebisa yo, ozo koboya yango. Bazo biso makambo ya Nzambe mpo yo oyeba, mpo eza, mpo, mpo, mpo eza malamu mpo eza malamu mpo na yo. Eza, eza malamu mpo na avenir na yo, mpo na futur na yo, mpo na lobi. Bazo koyebisa biso makambo ya Nzambe, makambo ya Nzambe ozo, ozo koboya yango. Yango na mokolo, yango na mokolo wana, na mokolo na suka, Nkolo akoloba ete bolongwa epai na ngai. Nkolo akoloba ete bolongwa epai na ngai. Ndenge alobaki epai na bilenge basi wana, basi wana, basi wana, oh, ba, bilenge basi wana, ba 5 ba 5 ba 5 vierge wana, oyo oyo bazoba wana, Nkolo alobaki na bango ete nalobi na bino solo, nayebi bino te. Nkolo mpe Nkolo mpe akoloba ngo kaka mpe le meme. Akoloba ngo akoloba ngo kaka mpe ndenge moko kaka. Epai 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 na epai na epai ya yo na ngai ndeko. Soki makambo ya Nzambe tozali tozali koboya yango. Soki liloba ya Nzambe tozali kotosa yango te. Nkolo mpe akoloba kaka ndenge wana, ndenge alobaki epai ya epai ya basenki wana oyo bazoba, ndenge alobaki na bango, ndenge mpe akolobaka mpe epai na biso. Akochange liloba na ye te, akoloba kaka ndenge wana. Akoloba ete nalobi na bino solo, nayebi bino te, bolongwa epai na ngai, bino nde bozali kotosa, bozali kotosa liloba na Nzambe te. Bato na mitu makasi, bateti, bazo koteya bino liloba na Nzambe, liloba na Nzambe bazo koteya bino, bozo koyoka, me liloba yango bozo kotosa yango te, bozo kopesa yango place te na mitema na bino ke ezwa place. Kuna koloba ete bolongwa epai na ngai, bato na mitu makasi. Alleluya, peuple de Dieu. Yango wana ete mpo tobengama, tobengama bato ya mitu makasi te, mpo mokolo wana ezala biso trop tard te, mpo mosala oyo tozali kosala na se na moi ezala ya, ezala ya pamba te. Ndenge toloba lowaki mosala ya mpunda, ezala mosala ya mpunda te. Yango ntango yango, ndeko na ngai, tomilengela, tomilengela, ndeko na ngai, ntango yango tomilengela, tolinga Nzambe, mpe Nzambe oyo tozali kobondela, totosaka Nzambe oyo tozali kobondela, totosaka, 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 totosa liloba na Nzambe. Mpo kotosa liloba na Nzambe, yango nde ezali mama na likambo. Okoki kobanda, okoki kobanda kosala nyonso, ozosala nyonso, me soki liloba na Nzambe otosaka yango te, ezali pamba, ndeko na ngai, eza pamba. Yango mpe ememo mpe na esambiselo mokolo na suka. Nzambe akosambisa yo mpona mpona makambo oyo ozalaki koyoka. Tina ozoyoka makambo makambo ya Nzambe, liloba ya Nzambe ozokoyoka yango ba dimanche nyonso, ozokokende eglise. Ntango mosusu kutu yo oza papa diacre. Ntango mosusu kutu yo ozali ozali moto ya protocole, yo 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 moto oyambaka ba angelu. Soki ba angelu bazokota, yo moto oyambaka bango na porte. Mais yo moko yo moko protocole otosaka liloba na Nzambe te. Oza nano na bizaleli ya mobulu, eza nano kati na yo, olingi kochange te. Plus eh, oza nano moto ya kanda, oza moto ya kanda, oza nano moto ya kanda, oza nano moto ya, ya barankile na bato. Plus oyebi kolimbisa bato te. Mokolo na suka, ndeko na ngai, ekezala yo pasi soki oza na bizaleli wana. Ndeko na ngai, mitala malamu soki oza na bizaleli wana. Ekoki na biso nini soki toza na bizaleli wana? Ezala ngai moko, ezala ngai moko, ndeko na bino oyo nazo kosakola sango malamu oyo, ngai moko mpe nazomitala yango, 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 yango ete na, na yango ete ndenge nazoloba boye, nazomitala mpe ngai moko, mpo liloba na Nzambe elobi na sansi ete situ biso basali ya Nzambe tokosambisama severement, tokosambisama na koleka, na koleka bato oyo kutu oyo oyo bazomibenga bato oyo baza basali te. Biso nde tokosambisama koleka bato wana, mpo eza mpe na basali mingi mpe ya Nzambe na sansi ke nanu mpena nanu mpena baswane relation na bango mpena te ya malamu na Nzambe, nanu bamibongisi mpena te na Nzambe na biso tozosambela, nanu bamibongisi te. Yango ete awa Nkolo Yesu Masiya asukisaki liloba na Nzambe ete yango ete Yesu asukisi boye. Nkolo Yesu Masiya asukisaki ndenge nini? Nalingi ete mutu moko oyo azo, mutu moko oyo aza connecte na ngai, mutu moko oyo azo kolanda ngai, nalingi ete mutu wana ete acomprendre, acomprendre langage oyo nazali koloba, ete Yesu asukisaki ndenge nini na lisolo oyo. Liloba na Nzambe elobi ete Yesu asukisi boye, yango wana bozalaka na ekenge. Alobaki nini? Bozalaka na ekenge, mpo te boyebi mokolo te mpe boyebi boyebi ngonga te. C'est-à-dire boyebi, toyebi jour te mpe toyebi heure te oyo makambo oyo ekoki kosalama. Ntango mosusu ekosalama na 10 heures, ntango mosusu ekosalama mpe ntango mosusu elokaki na 0 heure, ntango mosusu ekosalama mpe ekosalama ntango nyonso oyo Nzambe ye moko alingi. Mpo liloba na Nzambe elobi ete mokolo mwana na mutu, mokolo mwana na mutu akoya, moto moko te ayebi mokolo yango. Ezala ye moko mwana na moto ayebi mpe mokolo yango te, ezala baangelu oyo bazalaka penepene na ye, bango mpe bayebi mpe mokolo yango mpe te. Kasi moto ayebi kaka mokolo yango eza kaka ye moko Tata. Tata kaka moto ayebi mokolo yango, c'est-à-dire Tata kaka moto ayebi mokolo na suka oyo makambo oyo ekoki kosalama. Yango wana ndenge biso toyebi mokolo yango te, ekoki na biso nini? Tozalaka ntango nyonso na ekenge, tozalaka bato, bato oyo ya kotangaka ntango nyonso Bible, totangaka ntango nyonso Bible, tozala na relation ya malamu na Nzambe, tozala ntango nyonso connecte na Nzambe, tozala ntango nyonso na ye, tozala bato ya kotanga Bible. Bible oyo tozali kotanga, tozala bato oyo ya kotosa yango, tozala bato ya kotosa liloba na Nzambe, totosaka liloba ya Nzambe, totosaka bakomandima ya Nzambe. Yango nde ekosala biso biso bina tokota na tokota tokota na tokota na mobali na libala na feti na ye oyo ye azobongisa na feti na ye oyo ye abongisi. Yango nde ekosala biso tokota na ye elongo. Me soki tolingi koyoka liloba na Nzambe te, ndeko na ngai, soki tolingi kotosa liloba na Nzambe te na feti oyo mobali na libala azali kobongisa, na feti na ye wana, toyeba yango malamu, na feti wana tokokota te, tokokota te ndeko na ngai, tokotikala na porte lokola ba 5 oyo bazoba wana, bango batikalaki na porte, bazobeta porte, bazobeta porte, mokonzi, mokonzi, fongolela biso. Bazobeta porte, bazobeta porte, bazobeta porte ndenge nini? Bazobeta porte boye, bazobeta porte koko koko koko, mokonzi fongolela biso porte. Mokonzi alobi ete nalobi na bino solo, nayebi bino te. Nalobi na bino solo, nayebi bino te. Alobaki bongo, nayebi bino te, soki bowuti wapi. Yango mokolo wana, ndeko na ngai, mpo ezala biso trop tard te, yo na ngai, ngai na bino, bandeko na ngai, baoyo to biso, biso baoyo tozali tozali kolinga Nzambe, biso baoyo tozali koluka, tozali koluka bolamu oyo Nzambe, Nzambe Tata oyo abongisela biso, tozwa bolamu wana mpo mokolo wana, mpo totikala na libanda te. Ekoki na biso nini? Ekoki na biso toyokaka liloba na Nzambe, tozala bato ya kotanga Bible, tozala bato ya kotambola na kotosa liloba na Nzambe, tozala bato ya kotambola na sainteté. Ozotambola na sainteté, bato ya kotambola na sainteté, ozosala, ozotambola na sainteté, ozoyeba kotosa bakomandima ya Nzambe, ozosala oyo ezali ete oyo Nzambe atindi, ozosala oyo Nzambe atindi, oyo Nzambe atindi, oyo Nzambe atindi te, ozokolongola yango na vie na yo. Mwana na Nzambe atambolaka lolenge wana awa na se na moi. Oyo Nzambe atindi, ozokoluka kosala yango. Oyo Nzambe atindi te, ozokoluka kolongola yango na bomoi na yo. C'est ça mwana na Nzambe, ndenge mwana na Nzambe atambolaka. Mwana na Nzambe atambolaka lolo, mwana na Nzambe atambolaka lokola bato nyonso te. Eza te otambolaka lokola na bato oyo, bato oyo ba, bato oyo ba, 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 bato oyo bayebi nano makomi ya Nzambe te, ndenge bango batambolelaka. Bato wana bayebi nano liloba na Nzambe te, soki bazo kotambola bongo, ntango mosusu bango bakoki kozala mwa moke pardonne. Mpo na nini? Ke makomi yango bayebi yango te. Mais soki yo ozali koyoka liloba ya Nzambe, liloba oyo ozali koyoka, ozali kolinga kotosa yango te, ndeko na ngai, ekezala yo pasi mokolo wana. Mokolo wana, ndeko na ngai, yebaka yango, mokolo wana okotikala na libanda, okotikala na libanda, ndeko na ngai, na feti oyo mobali na libala azali kobongisa, na feti oyo mokonzi azali kobongisa, na feti oyo Nzambe azali kobongisa. Na feti wana yo okokota te, okotikala na libanda, okotikala na libanda, ndeko na ngai. Yango wana ete tomilengela, tomilengela, ndeko na ngai. Komilengela ndenge nasili koloba, liloba na Nzambe elobi ete mutu na mayele ako, mutu na mayele ako, akobatelaka ndako na ye, akobatelaka ndako na ye, soki mpe esengeli lokola ke butu mobimba, lokola ke asala sinzili ya kobatela ndako na ye, akobatela yango mpo te moyibi aya koyiba ye te. Mpo liloba na Nzambe elobi ete moyibi ntango ayaka, moyibi alakaka te. Ntango ayaka, alakaka te soki mokolo nini ye, mokolo nini oyo moyibi akoya. Mais sikoyo liloba na Nzambe ezoba biso ete motu oyo aza ya mayele asalaka nini? Asalaka toujours ekenge mpona kobatela ndako na ye, mpo te mpo ayebi te mokolo nini oyo moyibi akoki koya. Ayebi mokolo wana te. Mais sikoyo telema aza moto ya mayele, asalaka nini? Asalaka toujours, abatelaka ndako na ye. Biso mpe tozala lokola, tozwa exemple wana oyo Nkolo alobi ete exemple ya motu oyo ya mayele, ya mobali oyo ya mayele oyo abatelaka ndako na ye mpo te moyibi aya koyiba ye te, moyibi aya kobebisa ndako na ye te. Tozala bato ya mayele. Alleluya, peuple de Dieu. Tala bilenge basi oyo 5 oyo ya mayele bazwaki esengo na mobali oyo, na mobali na libala. Biso mpe tokozwa esengo wana. Yango wana ete bandeko nyonso oyo bosili kolanda ngai mpona bainformation ya sango malamu oyo, Nzambe apambola biso nyonso, apesa biso susu mayele. Mpo te mokolo na suka tozala na libanda te, me mokolo na suka tokɔta na bokonzi ya Nzambe oyo Tata asili kobongisela biso. Mpo na lelo, ba exhortation na biso ya sango malamu tosilisi yango awa. Tobondeli mpo na kopesa Nzambe Tata merci oyo apesi biso mokolo kitoko oyo mpe ntango kitoko oyo. Tobondeli biso banso na nkombo na Nkolo Yesu Masiya. Seigneur, topesi yo merci mpo tozali malamu. Tika nkombo na yo ekumisama, nkombo na yo eza na lokumu. Nazali kosika ntango oyo, Seigneur, na maboko na yo bandeko na ngai nyonso oyo basili koyoka ngai na exhortation oyo ya sango malamu. Tika ete liloba oyo efanda na mitema na bango mpo te mokolo na suka, Nzambe Tata, bakota na nkembo na yo, mokolo na suka bakota na bokonzi na yo, Nzambe osili kobongisela biso. O Seigneur, mokolo na suka bazala, mokolo na suka ete bango bazala libanda te, kasi bakota na nkembo na yo Nzambe. Nyonso Nzambe Tata ezala mpo na lokumu na yo, na nkombo kitoko ya mwana na yo oyo azali Nkolo na biso, oyo azali mopesi na kimia, mopesi na bomoi na seko, mopesi na bwania, oyo azali Mesia, Mesia Yesu, mokonzi ya bakonzi. Nde biso banso tobondeli boye. Merci Seigneur. Amen. Mpo na lelo, ba exhortation na biso ya sango malamu tosilisi yango awa. Nzambe Tata amona bino mpe apambola bino bino nyonso na nkombo na Yesu Masiya. Merci, Nzambe Tata apambola biso. Merci.